Shalom, shalom, shalom peuple de Dieu. Mbote mingi na bandeko nyonso oyo bozali kolanda biso na ba exhortation oyo ya sango malamu. Liboso tobanda ba exhortation na biso, topesi bino bambote mingi bino nyonso na nkombo na Nkolo Yesu Masiya. Topesi Nzambe, tokangi miso na biso mpona kobondela, topesa Nzambe merci oyo apesi biso ntango kitoko oyo. Tobondeli biso banso na nkombo na Nkolo Yesu. Seigneur, topesi yo merci mpo tozali malamu, nkombo na yo ekumisama, nkombo na yo eza na lokumu. Nazali kosika ntango oyo, Nzambe Tata, na maboko na yo, Mokonzi. Ezali ngai mwana na yo, Nzambe, kosala so ete baexhortation ba ya sango malamu na bandeko na ngai nyonso oyo bazali kolanda biso, oyo nyonso, Nzambe Tata, tokosolola mpe oyo nyonso, Nzambe Tata Mokonzi, tokotanga, ezala nyonso oyo euti epai na yo, nyonso ezala mpona lokumu na yo, Nzambe Tata malamu. Na nkombo na yo, Mokonzi ya bakonzi, na nkombo na Nkolo Yesu Masiya nde biso banso tobondeli boye. Merci Seigneur, amen. Mbote lisusu bandeko na ngai, bandeko na ngai, bandeko balingami, mbote lisusu mpona koyoka bainformation na biso ya bokonzi na likolo. Liboso tobanda bainformation na biso ya bokonzi ya likolo, tofungoli babibilia na biso na lombango nyonso. Tokofungola lelo na mokanda na Luka. Tofungoli na Luka 19, tokobanda yango na 1, tozokita malembe malembe kino na 10. Totangi liloba na Nzambe biso nyonso. Bolimbisi bandeko. Sujet na biso ya baexhortation oyo ezali ete mwana ya mutu ayeli nini? Oyo ezali sujet na biso ya baexhortation oyo. Totangi liloba na Nzambe na nkombo na Nkolo Yesu Masiya. Yesu na Zache. Yesu akoti na Jeriko. Mutu moko azalaki kuna, nkombo na ye Zache. Ye azalaki mokonzi ya bafutisi mpaku mpe mutu ya mbongo mingi. Ntango Yesu azalaki kokatisa mboka, Zache aluki nzela ya komona ye, kasi lokola azalaki mokuse, akokaki te mpo bato bazalaki mingi. Bongo akei mbangu liboso mpe amati na nzete moko ya sycomore mpo amona ye, pamba te alingaki kolekela kuna. Ntango Yesu akomi na esika wana, atali na likolo mpe alobi na ye: "Zache, kita noki, pamba te lelo nasengeli kolala na ndako na yo." Zache akiti noki mpe ayambi ye na esengo. Bato nyonso oyo bazalaki komona makambo wana bakomi koyimayima, balobi: "Mutu oyo akei kolala na ndako ya mutu ya masumu." Kasi Zache alobi na mokonzi: "Mokonzi, tala, nakokabola biloko na ngai na katikati, nakopesa ndambu mosusu na bato bakelela, mpe soki nayibaki mutu na mayele, nakozongisela ye mbala minei." Yesu azongiseli ye: "Lelo obiki na bato na yo, pamba te yo mpe ozali mutu ya libota ya Abraham. Ya solo, mwana ya mutu aye koluka mpe kobikisa bato oyo babunga." Alleluya, peuple de Dieu. Lelo tokolobela concernant Nkolo Yesu mpe Zache. Liloba na Nzambe ezoloba na biso ete awa na mokanda na Luka, liloba na Nzambe elobi na biso ete, elobi nini? Elobi na biso ete Nkolo Yesu akoti na Jeriko. Mokolo moko Nkolo Yesu akotaki na Jeriko. Ntango akotaki na Jeriko, Kuna na Jeriko kuna ezalaki na mutu moko azalaki kofanda kuna na Jeriko. Mutu wana nkombo na ye ezalaki Zache. Zache ye azalaki mokonzi ya bafutisi mpaku mpe azalaki mutu ya mbongo ebele. Alleluia, peuple de Dieu. Zache azalaki mokonzi ya bafutisi mpaku mpe azalaki mutu ya mbongo ebele, liloba ya Nzambe ndenge ezali koloba na biso. Kasi na mokolo oyo Nkolo Yesu Masiya ye akotaki na mboka ya Jeriko, na mokolo wana Zache ye mpena alukaki nzela mpona komona mokonzi. Alukaki nzela amona mokonzi mpo ye azalaki koyoka sango na Nkolo Yesu Masiya. Ayokaki sango ya misala na Kristu. Ayokaki sango oyo, sango ya mwana na Nzambe, mais atikalaki komona ye te. Mais mokolo oyo Nkolo Yesu akotaki na mboka ya Jeriko, Zache ayokaki yango ete Nkolo Yesu Masiya akolekela na mboka ya Jeriko. Zache ye pena alukaki nzela mpo amona ye. Tellement Zache azalaki mutu oyo azalaki na taille moko, azalaki mokuse makasi, ndenge tolobaka lokola azalaki, toloba lokola azalaki lokola pygmée. Azalaki na taille moko ya mokuse makasi. Mais Zache, tellement posa na ye lokola ezalaki ete amona mokonzi, eloko nini Zache asalaki? Zache, ntango amonaki bongo, Zache akimaki mbangu mpe amataki na likolo ya nzete mpo amona Nkolo Yesu. Ye amataki na likolo ya nzete, avandaki na likolo ya nzete wana mpo amona Nkolo Yesu Masiya, mpo Zache alobaki mpena, Zache akanisaki yango mpena kati na motema na, alobaki ete soki nakomata na likolo ya nzete te, nakomona mokonzi na ngai te, nakomona ye te soki nakomata na nzete te. Yango wana esengaki na Zache akima mbangu liboso ete Nkolo akóma na esika wana. Ye akimaki mbangu liboso ya mokonzi, akendaki komata na likolo ya nzete. Amataki na likolo ya nzete mpo amona mokonzi. Liloba na Nzambe ezoloba na biso ete ntango Nkolo akomaki na esika wana oyo Zache azalaki, Nkolo atelemaki, Nkolo atalaki na likolo. Ntango atali na likolo, amonaki Zache. Ayebisaki Zache ete: "Zache, kita noki. Lelo nasengeli nalala na ndako na yo." Bolimbisi, bandeko. "Lelo nasengeli nalala na ndako na yo." Na ntango wana Zache ayokaki maloba oyo epai na mokonzi, Zache akitaki noki na likolo ya nzete. Akitaki mpe ayambaki Nkolo na esengo. Mpe ntango ye ayambi Nkolo na esengo, esukaki bongo te. Ye alobaki ete mokonzi abi ete: "Mokonzi, tala, nakokabola biloko na ngai na katikati. Nakopesa ndambu mosusu epai ya bato bakelela." Bato bakelela, c'est-à-dire epai na bato oyo bazali kozanga, bato oyo bazali kozanga, bato oyo baza lokola bato oyo baza babola, bazali kozanga. Bato wana, kozwa na bango ezali ya pasi, kolia na bango ya pasi, komela na bango ya pasi, kolata na bango ya pasi, makambo mingi kati na bango bino eza ya pasi. Bazobenga bango ete bazali bato bakelela. Alléluia, peuple de Dieu bien aimé dans le Seigneur. Ntango Zache alobaki bongo, abi ete, abi: "Mokonzi, tala, nakokabola bozwi na ngai na katikati, nakokabola yango na katikati, nakopesa ndambu mosusu epai na bato oyo bakelela." Mpe esukaki bongo te. Zache alobaki nini? Alobaki ete soki nayibaki eloko ya mutu na ndenge ya mayele, alobi bien ke soki nayibaki eloko ya mutu na ndenge ya mayele, nakozongisela mutu wana, nakozongisela ye mbala mine. C'est-à-dire soki nakosaki mutu, ntango mosusu kozala tosalaki baaffaire mobu na moninga, tosalaki baaffaire mobu na moninga, baaffaire wana ntango mosusu emarché, epesi kitoko. Après, nsima ya baaffaire epesi kitoko, après alingai sikoyo nakosi sikoyo moninga, nakosi moninga, elobaki te: "Ah, baaffaire wango, baaffaire wana tosalaki yo na ngai epesaki te boye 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 boye." Nzoka makambo epesaki na yango kitoko. Mbongo nyonso oyo ezalaki lokwaki, mbongo ezalaki lokwaki na moninga, mbongo nyonso yo ozwa yango, otie na poche, ezali lokwaki okosi moninga, olekili moninga na mayele. C'est-à-dire Zachée azalaki mutu ya makambo, c'est-à-dire Zachée azalaki mutu ya bizaleli ya lolenge oyo ndenge nazali koloba. Ntango mosusu ekozala lokwake, napesaki exemple ndenge tovivre na monde na biso oyo tozovivre, na monde na biso ya lelo. Eza lokola ke moninga asengi yo service ke a ndeko, sunga ngai na sens ke ndenge ozokende France na bongo, nga naza na possibilité mpena te ya kokende na France. Na bongo napesi yo mbongo na nga, mbongo na ngai yango oyo, sombela ngai kwanga na safu, oyela ngai. Ndeko mpe andimi, toyokani malamu, ozwi mbongo, okei mpe France mpe bien. Okomi na France, osombi kwanga na safu, osombi na yo, eza te kosombi te, osombi, moto asombi kwanga na safu, mais mbongo oyo etikali, mbongo ya mutu wana oyo apesaki mbongo na ye, mbongo wana etikali, ekoki na mutu wana oyo bapesaki mbongo azonga. Ntango akozonga akopesa kwanga na safu, faut aprésenter mbongo wana oyo etikali, mbongo mosusu. Faut aloba ete: "Ah ndeko, nasombaki kwanga na safu, mais kwanga na safu nasombaki yango na prix boye. Tala mbongo na yo ebele, mbongo na yo ebele oyo etikali, mbongo na yo yango oyo." Alleluya, peuple de Dieu! Mbongo na yo ebele yango oyo. Ndeko wana ye moko moto akoyeba soki akoloba ete: "Ah ndeko, ah ndeko molingami na ngai, na sens ke nakoki boye te, osali nga mosala malamu, tala, zwa ndambo yango oyo." Wana soki ewuta na motema na ye, ah, gloire à Dieu. Mais lelo oyo na monde na biso tozovivre lelo oyo, ezali mpena na bato mosusu oyo bazali na bizaleli oyo Zachée azalaki nango, bizaleli oyo lokola ke basengi ye service, asalela moninga likambo oyo lokwake likambo oyo ezali lokwake oyo ye akozwa mpe bénéfice na miso ya Nzambe, oyo un jour ta mosusu Nzambe akoki kokanisa ye na bolamu azosala. Mais bandeko balingi, mais awa na se na moi lelo na mokili, tolingi lisusu te lokwake tozwa bénéfice oyo eutaka mpa Nzambe. Lelo tokomi koluka babénéfice moko eza lokwake oyo ezowuta mpa ya Nzambe te, babénéfice oyo ezali komaudire bato. Bapesi yo mbongo ya bato, oyo ni kosombela motu kwanga na safu, osombi kwanga na safu bien, oye kopesa ba motu wana ebela mbongo na ye oyo etikali, ekoki na yo ozongisela motu wana mbongo na ye. Ntango mosusu yo na motema na yo, yo olobi ete: "Ah, oyo eza matondele na ngai, eza matondele na nga, nakozongisela yango te." Eza matondele na yo te, ndeko, eza matondele na yo te. Mbongo wana ezali mbongo ya bato. Faut ozongisela moto wana mbongo na ye. Faut loba ete na ndenge ya bosembo, na ndenge ya solo, faut loba ete: "Ndeko, mbongo na yo etikalaki yango oyo, zwa mbongo na yo." Ndeko wana ye moko so aza na motema malamu, akanisili yo, alobiki te: "Ah, yo mpe zwa ndambo oyo." Ezalaka bongo. Mais lelo bato mingi lelo bakomi koyiba baninga na bango na ndenge ya mayele. Bakomi koyiba baninga na bango na ndenge ya mayele. Alleluya, peuple de Dieu! Bapesi yo mbongo, mbongo wana bapesi yo, faut ya kozongisa mbongo etikali. Mbongo etikali, ozongisi yango te, ozwi yango, otie na poche na yo. Ntango mosusu ozwi yango, kiu nguma, omeli mutu nguma, ozwa yango kiu, omeli ye. Yo olobiki: "Ah, eza matondele na nga, eza business na nga nasali bongo, ticket na nga nakeyeli ye, moto apesi ngango, azongiseli nga ticket." Ndeko na ngai, soki oza na bizaleli wana oyo oza nango lelo, bizaleli wana eza bizaleli moko, eza bizaleli ya masumu, ezali bizaleli moko ya mabe. Mpo Zachée azalaki na bizaleli kaka oyo oza nango, oyo bizaleli wana oyo ozali kolinga kotika te. Zachée azalaki moto ya bizaleli wana, azalaki moto ya bizaleli wana. Zachée azalaki koyiba baninga, azalaki koyiba bato na ndenge ya mayele. Ezali waki oyibi mutu na ndenge ya mayele. Mbongo wana yo oyibi, eza ya yo te. Mbongo wana yo olobi ke: "Ah, eza matondele na ngai." Eza matondele na yo te, eza mbongo ya bato. Faut kende kozongisa mbongo wana. Baliaka motoki ya mutu te, mpo soki ozolia motoki ya mutu, soki ozo kolia yango na ndenge ya mabe, kolia motoki ya mutu na ndenge ya mabe ememaka bamalédiction na vie ya mutu. Alleluya, peuple de Dieu! Ememaka bamalédiction, surtout soki ozosangisa mbongo na yo na bambongo ya bato, bambongo wana ya bato, bambongo wana oyo eza ya bato, ozokosa bato wana. Après bambongo wana oyo ozokosela bato, ozosangisa ngo na mbongo na yo oyo ya motoki na yo. Biloko wana, ndeko na nga, soki ozosala yango, epesaka mutu. Efreinaka vie ya mutu, efreinaka vie ya mutu, ndeko na ngai. Yango oyo ezali lilendisi moko ya moke oyo na ngai, ndeko na yo, nali na expliquer oyo na pokwa na lelo, so okoki kocomprendre nga. Mpo so tozotala na Biblia awa, Zachée alobaki nini epai na mokonzi? Zachée alobaki ete: "Mokonzi, nakokabola biloko na ngai na katikati, nakopesa ndambu epai ya bato bakelela, mpe soki nayibaki eloko ya mutu na ndenge ya mayele, nakozongisela ye mbala mine", c'est-à-dire nakozongisela ye 4 fois. Mpo na nini Zachée alobaki bongo? Mpo na nini Zachée alobaki nakozongisela ye 4 fois? Mpo na nini alobaki bongo? Mpo ayebaki lolenge nini ye azalaki. Zachée azalaki mutu ya mbongo ebele. Zachée azalaki mokonzi ya bafutisi mpako, mpe azalaki mutu ya mbongo ebele. Mais ezala bongo te, ezala kuta azalaki ni mokonzi ya bafutisi mpako, ezala kuta azalaki mutu ya mbongo ebele, mais Zachée, ndenge azalaki kotambola bongo, Zachée azalaki na lobiko te. Zachée azalaki na lobiko te, bien aimé dans le Seigneur. Azalaki na lobiko te. Zachée azalaki kotambola, azalaki mutu oyo azalaki liwake, azalaki kotinda, akoloba liwake: "Ah, yo kende kuna, sala boye." Mutu mpe akeyaki kosala. Yo sisi kosala, yo zonga, vanda awa." Mutu mpe azongi, afandi. Zachée azalaki mutu oyo azalaki na bato oyo azalaki kotinda, bazobengeka azalaki mokonzi ya banani? Ya bafutisi mpaku, bato bafutisaka mpaku, bato bafutisaka, toloba liwake bato basengaka impôt ya leta. Zachée azalaki na niveau ya ndenge wana, azalaki mokonzi ya bafutisi mpaku. Mpe liloba na Nzambe ezobenge ete azalaki mutu ya mbongo ebele. Mbongo wana Zachée azalaki nango, malgré azalaki na mbongo na ye, mais Zachée azalaki na lobiko te. Tala likambo ya kokamwa: mokolo Zachée akutanaki na Nkolo Yesu, ntango Zachée alobaki liloba oyo: "Mokonzi, soki nayibaki eloko ya mutu na ndenge ya mayele, nakozongisela ye mbala mine, nakozongisela ye yango 4 fois", Nkolo Yesu alobaki na ye ndenge nini? Nkolo Yesu alobaki na ye ete: "Lelo obiki, lelo obiki, yo na bato na yo, lelo obiki, pamba te yo mpe ozali mutu ya libota ya nani? Ya Abraham." Alleluya, peuple de Dieu. Nkolo alobi ete lelo obiki, c'est-à-dire mikolo nyonso wana oyo Zachée azalaki kosala bavie na ye, mikolo nyonso wana oyo Zachée azalaki kokosa bato, azalaki koescroquer bato, bambula na bambula wana Zachée azalaki kosala vie epa Zachée azalaki komona lokola ke ezalaki vie moko stable mpo na ye, ezalaki vie moko oyo lowaki vie moko mpena ya stable. Mpo lelo awa na mokili na biso ya se, tomonaka lowaki bato baza na mbongo, tomonaka bango lowaki bango nini baza bastable. Mais ndeko na ngai, nakoyebi biso likambo moko: kozala stable na vie eza lowaki yo faut ozala na Nzambe. Kozala stable na vie, yo faut oyamba Nkolo Yesu Masiya na bomoi na yo. Wana nde yango babengaka kozala stable na vie. Mpo Zachée azalaki mokonzi, Zachée azalaki na mbongo ebele, mais azalaki stable te na vie. Zachée azalaki ya kobika te, mpo ndenge azalaki wana, soki Nzambe azwi bomoi na ye, Zachée alingaki komona Nzambe te, Zachée alingaki komona bokonzi ya Nzambe te, Zachée alingaki kokende directement ti na lifelo, mpo lolenge Zachée ezalaki ya mabe. Alleluya, peuple de Dieu. Yango na pokwa na lelo oyo nazokosolola na mutu moko azali connecté na ngai, mutu moko oyo azali kolanda baexhortation na biso oyo ya sango malamu, akoka kocomprendre ngai. Na vie ya kibomutu, na vie oyo tozovivre, esengaka mpena teke otambolaka na mabe, esengaka mpena mabe mpena te. Mpo ndenge nasilaki koloba na baexhortation mosusu wana ete soki mabe eleki mingi epai na mutu, ememelaka mutu liwa. Bizaleli lokolaki bizaleli ya kocomporter ntango nyonso na mabe ememelaka mutu liwa. Kozala mabe mingi na mokili eza malamu te, ediminuaka bambula ya mutu, ediminuaka baséjour oyo Nzambe asila yo na se na moi, soki mabe eleki mingi. Mpo liloba na Nzambe ezoba na biso ete lifuti ya lisumu ezali kufa, kasi likabo ya ofele oyo Nzambe akopesaka bato ezali nini? Ezali bomoi ya seku. Wana eza likabo ya ofele. Nzambe azopesa likabo wana, azopesa yango ya ofele, likabo ya Nzambe. Alleluya, peuple de Dieu. Zache azalaki mutu moko, azalaki na bizaleli moko, bizaleli na ye wana na misu na ye moko emonanaki malamu, mpe na misu na bato mpe emonanaki mpe malamu, mpo bato mosusu mpe bazali mpe kondima ye. Mais na misu na Nzambe emonanaki malamu te bizaleli wana. Yango omonike mokolo ye ayambaki mokonzi, ayambaki mwana na Nzambe na bomoi na ye. Tala maloba ye abimisaki, alobaki ete mokonzi, mokonzi, abiki mokonzi, kanisaki ye mpe aza mokonzi, aza na mokonzi ya banani, ya bafutisi mpaku. Mais amoni, akutani na mokonzi ya bakonzi, mokonzi oyo azali likolo na ye. Alobaki nini? Alobaki ete mokonzi, tala, nakokabola biloko na ngai na katikati, nakopesa ndambu epai na bato oyo bazali kozanga. Alleluya, peuple de Dieu. Zache akomaki mutu ya bolingo. Zache, ntango ayambaki Nkolo Yesu, akomaki mutu ya bolingo, akomaki mutu oyo akopartager. Liloba na Nzambe ezoloba na biso nini? Soki tokei na mokanda na soki tofongoli Bibilia na mokanda na Jean, tofongoli Biblia na mokanda na Jean 3, obandi yango na 16, kuna bazolobela biso ete concernant mpona bolingo ya Nzambe. Liloba na Nzambe elobi ete liloba ezoloba biso ete bolingo ya Nzambe, Nzambe alingaki mokili yango ete apesaki mwana na ye se moko, mutu nyonso oyo akondima mwana wana abebisama te, kasi azwa bomoi ya seko. Nzambe alingaki mokili. Mutu oyo azali na bolingo apesaka. Mutu oyo aza na bolingo apesaka. Mutu oyo aza na bolingo aza mutu moko oyo apartageaka bolingo wana oyo aza nango na baninga mosusu. C'est-à-dire tomoni yango mpa Nzambe. Nzambe aza Nzambe, tobengaka ye aza Nzambe bolingo. Tomoni yango mpe na misala. Apesaki biso mwana na ye, mwana na ye se moko, mwana na likinda. Apesaki biso Kristu, apesaki biso Kristu oyo azali mwana na ye. Moto nyonso oyo akondima ye abunga te, kasi azwa bomoi ya seko. Moto nyonso oyo akondima ye abebisama te, kasi abika. Alleluya, peuple de Dieu. C'est-à-dire bolingo oyo tomoni epai na Nzambe, Zache mpe apratikaki bolingo oyo. Zache alobaki ete nakokabola ndambu ya biloko na ngai na bato oyo bazali kozanga. C'est ça eloko Nzambe azokosenga biso na se na moi oyo. Soki lelo oyo yo oréussir, soki lelo oyo yo ozali kozwa, baninga mosusu oyo bazali kozanga na komona bango pamba te. Ekoki na yo lokolaki opartager na bango, okabula na bango. Alleluya, peuple de Dieu. Tala exemple ya moke na bamboka na biso. Nakoti, nazolobela, nalobeli politiki te, nazolobela makambo oyo esalamaka mpe ezosalama na monde na biso tozovivre. Tala lokola mboka lokola Libye, tala président na bango azalaki kuna ya kala, tala Kadafi. Kadafi azalaki mokonzi ya Libye. Telema Kadafi azalaki kolinga kopartager te, aza kolinga kopartager pétrole na ye te na Bafrançais, na bamboka mosusu. Aza kolinga kopartager te, azalaki na motema bine ya kopartager te na bato wana. Eloko nini oyo eyelaki ye? Eloko nini? Eloko eyelaki ye ezalaki kufa. Alleluya, peuple de Dieu. Eloko eyelaki ye ezalaki kufa, mpo azalaki na motema ya kopartager te. Nzambe asengaka biso tozalaka bato ya kopartager, tozalaka bato ya kokabola bolingo na biso na bato mosusu, kokabola babiens na biso na bato mosusu. C'est ça, yango eloko Nzambe asengaka. Tomoni yango epai na ye moko Nzambe. Tomoni yango mpe susu awa na Biblia epai ya Zache. Zache alobaki ete nakokabola na katikati, nakopesa bato mosusu bazali kozanga. Mpe soki nayibaki eloko ya mutu na ndenge ya mayele, nakozongisela mutu wana 4 fois, c'est-à-dire nakozongisela ye na baintérêts na likolo soki nayibaki eloko ya mutu yango. Ndeko na ngai, Zache azalaki na bizaleli oyo ya koyibaka baninga. Zache azalaki na bizaleli oyo ya kokosaka baninga. Mais mokolo ayambaki mokonzi na bomoi na ye, Zache abongolaki motema mpe atikaki bizaleli wana. Yango nazokoloba na ndeko moko oyo azokolanda ngai na pokwa na lelo. Nazokoloba na ndeko mobali, ndeko mwasi, soki oza na bizaleli oyo ya kokosaka baninga ti lelo oyo, ndeko na ngai, tika bizaleli wana. Tika bizaleli wana, ndeko na ngai, nabondeli yo mpena na nkombo pene ya mokonzi Yesu. Nabondeli yo na nkombo na Nkolo Yesu Masiya. Nabondeli yo, tika bizaleli wana, bizaleli ya kokosaka baninga, bizaleli ya koescroquer baninga. Oza koescroquer baninga. Tika bizaleli wana, mpo bizaleli wana mpenza epambolaka te. Bizaleli wana epambolaka te, ndeko na ngai. Bizaleli wana nde ezongisaka vie ya mutu na nsima, epesaka mutu retard na vie. Okomona ete ntango mosusu obanda kosala mbongo banda kala, mais ntango mosusu mpe ti lelo mpe oyo eloko ya malunga mpe oza nango mpe eza mpe te. Mpo na nini? Oza mutu ya bizaleli wana. Sikoyo bato bazalaka bizaleli wana, bato wana mpena bango moko bamizongisaka mpena nsima. Mpo soki ezalaki bongo te, tonga mutu, soki ezalaki bongo te, Zachée alingaki kotika bizaleli, alingaki kotika bizaleli wana te. Mais telemaki, Zachée atikaki yango. Zachée atikaki bizaleli wana. Yango wana ekoki na biso mpe totika bizaleli wana, bizaleli ya kokosa baninga. Ntango mosusu mutu apesi yo eloko na ye, eloko yango bapesi yo eza ya yo te. Bapesi yo lokwake, bapesi yo yango lokwake, basimbisi yo yango kosimbisa, simbilanga eloko oyo. Yo ozwi eloko wana lokwake, ozwi eloko wana, oteki yango. Après wana yo oteki yango, ozwi mbongo, olie. Après ekola eloko, ntango atuni eloko na ye, ekomi makambo ya koswana, ekomi makambo ya koswana, ndeko. Sikoyo bizaleli nyonso wana eza babizaleli moko oyo epesaka mpena Nzambe esengo te. Bizaleli wana eza bizaleli moko ya mabe. Liloba na Nzambe elobi ete bato ya lokuta, bato oyo bayibaka bato na ndenge ya mayele, bato ya lolenge wana bakomona bokonzi ya Nzambe te, bakomona yango te. Mpo na lola bamiyibi bakozala te. Alleluya, peuple de Dieu. Mpo liloba na Nzambe ezoloba na biso ete Nkolo Yesu Masiya alobi ete bobombisa bozwi na bino kuna na likolo, kuna esika ete bampuku na banselele na bampese baza te, kuna baza te. C'est-à-dire bobombisa yango kuna na likolo epai ya Nzambe, mpo bampuku baza te, banselele mpe baza te oyo bakoki kolia bozwi na bino. Mais ana se na moi toza na bampuku, toza na bampese, toza na banselele. Ntango mosusu biloko yango, ntango mosusu mutu apesi yo eloko na ye, osimbila ye, ayebisi yo ke esimbilanga eloko oyo. Mais na nzela na kozwa eloko wana, yo obosani ete eloko yango basimbisi yo yango kosimbisa. Ozwi eloko yango, olia yango, olia yango. Eza mabe, ndeko nanga. Bizalili wana ezali bizalili moko ya mabe. Yango nalobi ete bampese wana ezali bampese oyo tomonaka te lokola na bandako. Eza bampese wana te. Bampese wana oyo Nzambe alobelaki, bampese wana eza lokola ke bato ya misala mabe, bamiyibi, baescroquerie, bato ya lokuta, bango nyonso wana baza na kati wana oyo basikompotaka mabe na baninga na bango. Alleluya, peuple de Dieu. Bampuku, bapese, banseleli eza babiloko moko lokola na sasi. Soki otie eloko na yo wana, omona miniti ale bali yango. Sikoyo bawana baza banselele moko lokola banselele moko lokola ya bato oyo basikompotaka mabe awa na mokili. Ndeko na nga, soki oza na bizaleli wana, tika bizaleli wana, zwa bizaleli ya malamu mpo yo koka kobika, obikisa bomoi na yo. Mpo soki otiki bizaleli wana te, ndeko na ngai, bizaleli wana soki otiki yango te, bizaleli wana ekomema yo mpena na kufa. Bizaleli wana ekomema yo na kufa. Yo okomona mboka ya Nzambe te, Nouvelle Jérusalem oyo Nzambe Tata abongisili bayengebeni, oyo Nzambe Tata abongisili bato nyonso mpo bamona. Yo komona yango te mpo na bizaleli wana oyo ya lokuta wana oyo eza nano kati na yo, bizaleli ya lokuta, bizaleli ya kolia baninga na mayele ya mabe. Ozolia moninga na yo na mayele ya mabe. Ntango mosusu ozwaka mwasi ya moninga na yo na ndenge ya mayele ya mabe, ozwaka mobali ya moninga na yo na ndenge ya mayele ya mabe. Eza bizaleli moko ya mabe. Bato ya bizaleli wana bakomona bokonzi ya Nzambe te. Bato ya bizaleli wana, mboka na bango eza wapi? Na lifelo. Mboka na bango eza na lifelo. Alleluya, peuple de Dieu. Soki ozali koyoka ngai, mpo nayebi ete awa na se na moi, biso bato tolingaka te bayebisa biso bavérité. Tolingaka bavérité te, mais tolinga te, liloba na Nzambe tozali kosakola yango, mpo liloba na Nzambe eyaki mpona kosakola. Bato bayokaka liloba na Nzambe mpo ete bato bakoka kobongola mitema, bazwa bizaleli ya malamu, mpo ete bamona bokonzi ya Nzambe. Yango nde wana nde ezali nde posa ya Nzambe. Biso tozali kosala posa ya Nzambe na se na moi, mpo Nzambe atindi biso tosala mosala na ye. Yango tozali kosala. Soki ozali koyoka ngai, ndeko na ngai, nabondeli na bolingo ya Nzambe, soki oza na bizaleli ya kokosaka baninga, soki oza na bizaleli ya koyibaka baninga na mayele, soki oza na bizaleli ya kobotolaka biloko ya bato, soki oza na bizaleli ya kobotolaka mibali ya bato, ya kobotolaka basi ya bato, ya kobotolaka bambongo ya bato, soki oza na bizaleli wana, ndeko na ngai, tika bizaleli wana. Bizaleli wana ekomema yo mpenza na kufa. Bizaleli wana ekozangisa yo mboka ya Nzambe. Yo komona mboka ya Nzambe te, ndeko na ngai. Alleluya, peuple de Dieu. Liloba na Nzambe elobi nini? Liloba na Nzambe ezali elobi ete toza na banzela mibale awa na se na moi. Toza na nzela moko ya monene. Nzela yango eza lokola autoroute. Na nzela wana oyo eza lokola autoroute, nzela wana eza pena ya monene makasi, efongwama pena. Nzela wana bato baza libre mpona kokende na nzela wana. Bato mingi bakendelaka na nzela wana, mpo nzela wana pena eza pena na epekiselo moko te na nzela wana. Yango wana bato mingi balingaka nzela wana mingi. Mais nzela wana oyo eza na epekiselo te, nzela wana oyo ya monene, oyo bato baza libre mpona kokende, nzela wana ezokomema na kufa. Soki olandi nzela wana ntina suka, bato nyonso bakendaka na nzela wana bazokende na kufa, baokende na kufa, ndeko na ngai. Mais nzela oyo eza nzela ya mokie, nzela oyo eza lewake, nzela yango eza ya moke, eza ya kaka. Bato mingi te bakendelaka nzela wana, mpe bato mingi te bamonaka nzela wana. Nzela wana nde moto ememaka na bomoi. Nzela mokie, c'est-à-dire ezali nzela ya Nzambe, nzela ya Nzambe, nzela ya kotosa bacommandement ya Nzambe, ya kotosa mibeko, ya kotosa Nzambe, ya kolinga Nzambe. Wana nde bazobenga yango nzela ya mokie, mpo na nzela ya mokie eza na mibeko. Ndenge bazoba na biso ete okoyiba te, okoyiba eloko ya mutu te, okokosa mutu te, okoboma te, okosala kindumba te, olinga tata na yo na mama na yo, mpo bango nde babota yo, mpe olinga mozalani na yo lokola yo moko. C'est-à-dire na nzela wana ya mokie wana, nzela wana eza na mibeko. Mibeko oyo yango nde bazobenga yango kaka, mpo bato mingi balingaka mibeko oyo te. Bato mingi balingi kotosa mibeko oyo te, yango babengi yango kaka. Mais na nzela kaka wana, bato wana bakendaka na nzela na kaka na bato wana bazokende mpena na bomoi, bazokende na mboka ya bomoi. Mais bato oyo bakendaka na nzela oyo ya monene wana, nzela wana oyo efungwama, oyo baza libre, oyo balobi ete soki okoyiba, yiba, soki nyonso oyo olingi kosala, okoki kosala. Nde tozomona bato misusu lowake, mutu mosusu soki abandi kokosa, lowake alambili yo mpena kokosa, lowake atie mpena tomati, atie soki mungwa, atie pilipili, atie biloko tu ndenge bamama balambaka, alambili yo mpena lokuta. Makambo wana azoloba wana, makambo ya lokuta na lokuta nyonso, bizaleli nyonso wana etangi na Bibilia. Nzambe alobaki ete okokosa moninga na yo te, moninga na yo okokosa ye te, okokosa ye te. Mais lelo bato mingi bakoma kolinga lokuta. Esika ete aloba solo, azokosa. Esika ete asala malamu, azoluka asala mobulu to asala mabe. Bato balingi bamakambo oyo ezokosepelisa bango. Ndenge lelo na baéglise na biso mingi ya réveil, lelo tomonaka bato balingaka su bamateya wana te. Lewake tika masumu, tika masumu, tika basi ya bato, tika mibali ya bato, tika kimoyibi. Bato balingaka so bamateya wana te. Bato balingaka mateya kaka ya koprospérité, balingaka mateya wana kaka liwake, mateya kaka ya kopambolama. Bato balingaka mateya ya kopambolama. Oyebi kopambolama ya malamu oyo, kopambola malamu oyo ezala lowake soki ozali kotambola na nzela ya kobanga Nzambe, wana nde yango kopambolama ya malamu. Mpo wana yo kopambolama, bozwi na yo wana, moto moko te akoya kobotola yo bozwi wana, mpo bozwi na yo wana ekezala mpena na contrôle ya Nzambe. Nzambe akocontrôler bozwi na yo wana. Mais bato mingi bayebaka wana te, ndeko na ngai. Yango awa na Bibilia, so tozongi na Bibilia awa, tokoloba awa, so tozongi na Bibilia, tozomona na Bibilia ete Nkolo Yesu Masiya alobaki na Zashi. Alobaki na ye nini? Alobaki na ye nini? Alobaki ete lelo obiki, lelo obiki, yo na bato na yo, pamba te yo mpe ozali mutu ya libota ya Abraham. Ozali mutu ya libota ya Abraham. Malgré Zache ye moko azalaki komiyeba te. Zache azalaki komiyeba te azali mutu ya libota ya Abraham. Mutu ya libota ya Abraham, ekoki na biso te, biso bana na Nzambe, tosalaka mabe. Ekoki na biso te tosalaka mabe. Ekoki na biso te tosalaka masumu. Ekoki na biso te lewake toliaka bambongo ya bato na ndenge ya lokuta. Wana bizalili wana eza bizalili ya Nzambe te. Ya olie moninga mbongo na ndenge ya mabe to okosi moninga na ndenge ya mabe, eza bizalili ya Nzambe te, bizalili wana. Zache azalaki na bizalili wana, atikaki bizalili wana. Zache atikaki bizalili wana. Zache abongwanaki. Zache azalaki moto ya partage te. Bozwi na ye wana ezalaki kaka mpo na ye moko na libota na ye na bato na ye. Mais mokolo ayambaki mokonzi, mokolo ayambaki mokonzi, alobaki nini? Ke mokonzi, na kokabola biloko na ngai na katikati na bato oyo bazali kozanga, na kopesa bato oyo bazali kozanga, na kopartager na bango, bango mpe bayoka esengo, bango mpe basepela. C'est ça. Wana nde ezali lolenge Nzambe alingaka. Nzambe alingaka lolenge wana. Yango biso tosalaka na se na moi, topartageaka na bato mosusu, topartageaka. Ndeko na ngai, totika bizalili oyo ya mabe, bizalili ya kobotolaka biloko ya bato, ya kobotolaka bambongo ya bato, ya koyiba bato na ndenge mabe. Totika bizalili wana, mpo bizalili wana mpena, so toza na bizalili wana, c'est-à-dire so toza na bizalili wana, so tozosala bizalili wana, toza nano na nzela wana awa monene wana oyo nalobaki, nzela wana monene wana oyo ezali wa autoroute. Toza na nzela wana, c'est-à-dire nzela wana, soki olandi yango tina suka, nzela wana ekomema yo na kufa, ekomema yo na kufa. Ndeko na ngai, yango ngai ndeko na yo, ngai frère na yo, nalingi teke yo okende na kufa. Yango nazo kozongisa conscience na yo, ozonga na doctrine ya Nzambe, ozonga na doctrine ya Nzambe, ozonga na bizalili oyo ya malamu, ozonga na nzela oyo ya kaka, na nzela wana oyo ya kaka, nzela wana oyo ezali waki, oyo eza na mibeko, nzela wana oyo eza na mibeko wana. Ozonga na nzela wana, mpo nzela wana nde yango nde eza ya malamu. Liloba na Nzambe elobi ete mibeko na Nzambe ezali mpena mpasi mingi te. Soki yo ozali kolanda yango, Nzambe akosunga yo, Nzambe akosunga yo, Nzambe akopesa yo mayele mpo okoka mpena kotambola na nzela wana. Yango wana, bandeko nyonso oyo bosili kolanda ngai na baexhortation oyo ya sango malamu, Nzambe Tata mpena apambola biso nyonso. Nzambe Tata abatela biso, abatela mabota na biso, apesa biso nyonso oyo tozali koluka, mpo wana nde ezali losambo na biso. Mposa Nzambe ezali ete yo na ngai tokoka kozala oyo tozali, mpo ye asalaki nyonso mpo ete yo okóma lelo oyo ozali, malgré yo moko ozali komiyeba te, to malgré yo moko ozalaka ignorant. Mais Nzambe Tata asala nyonso, ye asala déjà nyonso mpo yo ozala oyo ozali. Yango natika ete liloba oyo, soki ekefanda mpena na motema na yo, nayebi ke Nzambe Tata oyo akela yo, ye mpena akozala na esengo mpona komona ekelamu na ye oyo akela. Concernant ekelamu ayoki liloba oyo epesaka bomoi na seko, mpe ekelamu azokoluka moyen nyonso, malembe malembe, malembe malembe, akoka kochanger. Mpo liloba na Nzambe elobi na biso ete bato na Ninive, ntango wana Jonas akendaki kosakolela bango liloba na Nzambe ete etikali kaka 40 jours Nzambe apanza Ninive nyonso oyo, bato na Ninive mabe elekaki mingi. Bato na Ninive bapesaki Nzambe na bango mokongo, bapesi Tata mokongo oyo akela bango, mabe elekaki mingi. Yango wana ete Nzambe na mawa na ye atindaki mosali na ye, atindaki Jonas akende kosakolela bango na mboka ya Ninive. Jonas akotaki na Ninive, azalaki kosakola liloba na Nzambe journée mobimba. Atambolaki Ninive mobimba mpona kosakola liloba na Nzambe. Ye alobaki ete etikali kaka 40 jours, 40 jours kaka etikali mpo Nzambe aboma Ninive mobimba. Etikeli kaka 40 jours. Na 40 jours oyo ekoki na bino lowake bobongola mitema, ekoki na bino ete bolata saki, ekoki na bino ete bomilela mpo Nzambe abongola maloba na ye. Bato ya Ninive, ntango bayokaki sango ya boye, sango ya mabe boye, ntango bayokaki sango wana, bato ya Ninive bayesaki mitema na bango makasi te. Bato ya Ninive bakomaki koluka bango na bango, na sens lowake bakomaki koluka bango na bango mpona kochanger. Liloba na Nzambe elobi ete mokonzi ya Ninive ye moko, na kobanda na ye moko, bato minene, bato pamba, banyama minene, banyama mike, kobanda na bato ntina banyama, bango nyonso balataki saki, c'est-à-dire bango nyonso bamibombaki nzala mpona kobelela mawa ya Nzambe. Ntango mosusu Nzambe akobongola maloba na ye oyo alobi na ntina na bango. Ntango Nzambe amonaki bongo, ntango Nzambe amonaki bango bakomi kosala bongo, Nzambe alongolaki kanda na ye na ntina na bango. Nzambe abomaki lisusu Ninive te. Mais Nzambe asalaki nini? Nzambe alimbisaki bango. Yango mpe eloko ngai, ndeko na bino, na pokwa na lelo, eloko ngai nayeli epai na bino nyonso, bato oyo tozali na bizaleli oyo ezokopesa Nzambe lokumu te, mpo bizaleli wana pena, bizaleli wana ekomema biso pena na kufa. Bizaleli wana ekozangisa biso bokonzi ya Nzambe. Mpo biso tozanga bokonzi ya Nzambe te, mpo biso tokende na kufa te, ekoki na biso lokwake tosala lokola bato ya Ninive ndenge basalaki. Tozonga epai na Nzambe, tomilela, tolata basaki, totika mabe, tobanda tosala malamu, totika makambo ya nko, totika makambo ya nko, totika masumu, tobanda tosalaka boyengebini, totika kokosaka baninga, totika koyibaka baninga, koyiba baninga na mayele ya mabe. Totika bizaleli nyonso wana oyo ezokopesa Nzambe kanda. Totika bizaleli wana, tozwa bizaleli ya malamu mpo biso tokoka kobika. Yango Nzambe Tata apambola bino nyonso oyo bokoki kopesa ngai litoi na pokwa na lelo mpona koyoka baexhortation oyo ya sango malamu. Mpo liloba oyo, liloba na Nzambe, Bibilia, liloba oyo, yango nde Nzambe Tata atindelaki biso. Liloba oyo, yango nde epesaka bomoi, bomoi na seko. Yango mpe epesaka mpe kimia epai na moto. Yango tika ete kimia na Nkolo, kimia na Mokonzi ezala na mabota na bino, ezala na baentreprise na bino, ezala na makambo nyonso bozo kosala. Nzambe Tata na loboko na ye asala yango likolo na bino, bokoka koréussir. Mpo na nzela wana, yango nde mpe erepousser bino bokumisa Nzambe, bokumisa Tata. Wana nde eza losambo na nga. Makambo nyonso oyo bino bozosala, makambo nyonso mpena boréussir yango, esimba. Wana nde eza losambo ya ngai, mosakoli oyo Nzambe Tata atindili bino na pokwa na lelo. Merci. Nzambe Tata pambola biso. Mpona lelo, baexhortation na biso ya sango malamu, tosilisi yango awa. Tobondeli Nzambe Tata mpona kopesa ye merci susu oyo abandaki na biso mpe oyo asukisi na biso. Seigneur, topesi yo merci mpo tozali malamu. Nkombo na yo ekumisama, nkombo na yo eza na lokumu. Ozali Nzambe Tata malamu oyo olingaka bana na yo. Nzambe Tata o Nzambe Tata, makomi elobi ete yo olingaki bato ya mokili, yango ete otindelaki biso mwana na yo se moko, mpo te moto nyonso oyo akondima mwana na yo, Nkolo, ete mokonzi abunga te kasi azwa bomoi. O Nzambe Tata, tika ete bandeko na ngai nyonso oyo basili koyoka liloba oyo, Nzambe na ngai Tata, pesa bango mayele mpe pesa bango, Nzambe, makoki mpo te mokolo na suka bazwa bomoi oyo Nzambe Tata olaka biso. Topesi yo merci mpo tozali Tata malamu oyo kolingaka biso nyonso. Ya losambo oyo ezala mpona lokumu na yo, Nzambe Tata, na nkombo malamu oyo eleki bakombo nyonso, na nkombo ya mwana na yo oyo azali Kristu Yesu, oyo azali mobateli malamu mpe mosungi malamu ya bana na bato, nde biso banso tobondeli boye. Merci Seigneur, amen. Mpo na lelo, baexhortation na biso tosilisi yango awa. Merci na nkombo na Nkolo Yesu Masiya.